Ah, affaire Virginie Manganga okoma na poto ba bataillon ya fait rigola o ba matina poto batu ba komi bilobela na réseaux sociaux ti maman mukolo maman oya sila Valère ba sambuse pa batu grâce mbizi ba demer nyangi basi ya Valère ya muke baza komatisa pression. Baza komatisa mafuta na réseaux sociaux kaka mpona kodénigrer présence ya Virginie na ba bataillon nyonso ya Ferigola. Alors bandeko nanga, qu'est-ce qui se passe? Avant boyoka nano makambo oyo, soki nano bosombi biyete et puis bolingaka feri. Bozosala likambo moko ya bien te parce que rumba originale, rumba oto bengaka organique. Banzembu oyo toza kobenga pe ba identité ya bakongolo toza kobenga rumba la seule personne oyo aza komema ngo na échec international eza fait rigola oyo aza na possibilité okende na Suisse mpona ko soutenir rumba original ba rumba oyo tozobenga pe na ba rumba ya solo bokende kosepela na bino na Genève le 15 juin oyo place nini bino tout boko sepela eza esengo komona Congo eza komatisa culture na bango original o yebani na kombo ya rumba alors batu lokola ba grâce mbizi bako sepela te na oti kotala ba sortie médiatique na ye ba diamba si asia meli diamba na ndenge kosakana te moi je ne passe même pas que mwana mwana sona melaka diamba amelaka biloko ya kilo biloko ya makasi asangisi na ba whisky ba biloko ebele wana et puis ba souci na ba stress mibali ba sakanaka na ye ba stress ebele ke aza kokolisa mwana ye moko mwana pe azokoma deja ndenge ndenge na nde aja ki mwana muke mwana deja aza koyeba te nani ba, papa zalaka ndenge nini ndaku nani donc ba makambo ebele sika ba stress wana ba souci wana azomona pe mutu lokola Karine Mokonzi akomi na poto sima na ye me Karine se stabilize avaye bango nyonso babandaki koyemba me bango nyonso batiki me kote makambo ndenge mutu asalaka makambo Karine aza na mwa visibilité koleka grâce mbizi apart kofinga grâce mbizi asalaka nini me Karine Mokonzi malgré makambo na ye me azalaka kapable ya kofandisa bashinwa na ye baza koyoka ye me grâce mbizi ya kofandisa nani sika soki makambo ya Ferigola eza koya moto moto soki bomoni grâce mbizi aza koya contre contre c'est parce que azomona Karine Mokonzi koto aza kobeta aza kosoutenir ba cause ya fait rigola me ye telemaki kote ya bawaro baina ye bakipaka ete bagolwa pe bakipaka ete aza na choix te aza obligé ya koya toujours kobeta masasi contre bagolwa. Alors bandeko nanga Virginie Manganga mama wana tantine wana sœur wana alobaka te depuis que asalaka makambo na ye c'est comme si ye pe azwi idéologie ya fait rigola. Bobunda na bino na silence. Boswa ni sa silence, mais biso toko solo la te. Idéologie ya batu ya fere, so bo moni kaka fere na no ye moko, na konsere, ava konsere Adidas e beta, asalaki na ye muta kolo bate. Asili si makambo wa konsere, azolo bate. Konsere ami baleza koya na Adidas, na nini na Genève, azolo ba na ye kaka te. Me kome batu ya nzala, u baza ko lukisa aktualite, batu lokola ba grase mbizi. Mbongo eza lisusu te mibali bakima ye comme ye tala bilongi deja ekoma elongi ya kimukolo mwana mwasi je ne passe même pas kaza na 30 na 40 mais aza likolo ya 30 na 40 te ndenge nazomona mais elongi zo koma deja ya ba 50 elongi koma deja ba nzela nzela na elongi mais soki grand nani nani sera biso Virginie akomi na poto ale kanzela makolo aya nzela ya Turquie ale nzela nyonso akoyela soki aza deja na Paris l'essentiel eza aza na Paris bino boza kobosa na ke Espagne eza parmi ba pays ya Schengen soki mutu azwi visa ya Schengen mbe bango bazwi destination nano ya liboso eza na port eza na Espagne pourquoi eboza kojalouse bango bango baza na chance kutu bazokende ba pays ebele par rapport na bino batu ya fali bakeba yaki kaka na pote ya ebele bakendaki France kaka bazongi
Oh, bazaki na chasse bakende ki Belgique. Donc, bango yon sakota ki ka deux pays bazongi. Mais, batu ya fere, baza na chance. Bake déjà Espagne, baza na France, ba okota Belgique, et puis ba okende na Suisse. Quatre places ba okende. Bango ba yep mbangu te pona baza batu ya matolo te. Bota la différence. Ene boza ko finga nanu Virginie Manganga. Toke nanu moko na moko. Virginie Manganga, est-ce que vous pouvez comparer moi si on a un nom de l'école à Nana Bouduga? Virginie Bozolo Baza Moula Soaza la Kaye Moukaza célibataire. Ton dîme na biso, nan dîme na nou place wana. Bino Bobo Bozana Mibali, Boleki na Nini. Nam de l'école à Nana Bouduga, soit disant que Bino Bozolo Bayazana Mobali. Mais yepe aza koya na konte kaka ya kodiembe la fali. Pourquoi mon bal a zako futa ba babiye na yete? Aya na nenga ki privé na ye. Nga na zako mwasi ya directeur artistique na zako ya na nzela na nga. Ye mou pe a zako diembe la fali. Ye mou tazana mobali. E bongo sika mou tazana mobali te. Ye baza ndenge moko. Baza ndenge moko niveau moko. A pli forte rezo eloko bo zako bo sana. Virginie aza na silence. Eloko boza ko bosana nana Bouduga za la kamuto makelele eloko muke telema ke aza villageois so botali pe Virginie nana Bouduga azui aba akomi kozwa na kimukolo yango soki ya matia vio ifo aloba soki ya matia asali bo ifo aloba me na makambo Virginie so botali pe azola kisate azana kaka kimia telema ke ye ameseni makambo ameseni silence bino bapa mama eloko zo kamisangana nanu. Grâce mbizi, banda okoma na poto. Likamba malonga pe na vie o salate. Banda okoma na poto, eloko ya grave o salate. Okenda na oza soki Kongo elengi, soki nini elengi. Ti lelo eloko angwe koma bilengi. Esila. Yosika okoma ko s'expose na rezo sosyo. Tala misisa etonda na bilongi. Mwasi elongi ondire mutu ya badiamba. Omelaka biloko moko toke. Donc po mutu wa detruit, a detayango na televizyo, ce n'est pas bon. Mais tout le monde a déjà ma place au Kendeke. Comme actualité nabino ezaya kolala. Fali ayaki awa ameki kosala moyenyo soba lobelaye ezo simbate. Akeiti epa ya Macron. Oleba ya mbaye na ba epa ya Macron ba pesi ya makaroni akomi bilialia abosani kiazali bosa ba kamera batinda yeto yokandeke talandeke asopana. C'est ça Fali. Si kabino bozomona malgré ça charisme ya feri. Ezo kamu sabino, ezo bangi sabino, silence na ye, ezo leke la bino, bozo ya bozo tuna, bazui visa kombie, bazui Disney, kaka bino bolobaki bakoyati, bino ka bolobaki boche maboko akupe, bakoyati, me bango baza na poto, lelo yo, na nenge na tatu zako solola, bazako tambola na France, yo olobio kende kopolte bango plainte, kende na no totala, soki oza mwana mobali, oza mwana mwasi, kende kopolte bango plainte, nandi mayo. Grâce mbizi, oza na jalousie, oza na zua. Telema ke bagoloa, babwa kisa yo, osala mwanyos okota na kare ya bagoloa. Bagoloa babengana yo. Lelo, oza na babatayo. Babatayo na bazoli nga kutu koyo kayote. Mama, yebe la vision. Bino bawario, boza ya kosila. Faso oyo fali aza ya kosila. Bino pe boza ya kosila. Fali a basali makelele na mat pokora wana. Ezo simbate 3 jours bazo kende kutu na 400,000 ete ya bavi. Après makelele na rezo sosyo. Bosali makelele, bosali, c'est comme si eloko baza kosala, eleki kutu election ya France. Meti lelo tozo mo naga makamwa malongate. Eloko ya malongate. Olympique. Jeux olympiques ya France. Bozo ba fale, bazo lobela kutu yete. Mais depuis Fali a comment Fali a sala makambo ebele ya kolukisa ba visibilité na niveau ya France balobela kaina na France ete azaka ka petit local ndenge ba benga ba français balobaki Macron azana musicien local kuna kaka na Congo azaka kuna bozo sala mwanyo bola kisa ke Fali aleki feri ata soki bo forcer aleki Fali akoleka na toujours feri na makambo ebele oyo bino boyebi bino moko. Ale kifere na lukuta, ale kifere na jalousie, ale kifere na miziki ya mbangu mbangu.
ba musique ya pamba pamba yango nde fallait aleki nango fere mais soto bandi ko lobela makambu bofali bo soki otiki diamba grâce mbi soki ozana pression ya bien diamba esili yo oyebi bien ke ba qualité ya musique o fere aza ko pesa biso fallait kotika la kosala yango te timu ko la kokufa fallait kotika la jamais ko yemba ba nzembu ya kilo lokola fere et kotika la kosale mate poto mona to pesa fali chance ba album ebele ayemba kabiyembe la kaka makambu ya grave zate ba nzembu ya fali ezalaka na amete ye moko era yemba ka comme ezalaka na chanteur ete a comme chanteur par défaut yango bomona ka makambu ayemba ka ezalaka na amete ayemba ka likolo likolo même tout loko la faire soki alobina yemba ayemba ka vraiment soki ayembi azoyemba avec amour azotia affection na kati ya nzembu yemu kwa za kumikotisa akoza zoyemba na am na ba nzembu ayembu ya feri sebo yoki nanu regardi mwa kaka nzembu eza na fond uzomu na ndenge nzembu za kubandela ti ndenge za ukende kusuka santirike ya kelike kia mi le temps ya kuyoka nzembu eza kaka yangote bozongi na ba nzembu lokola mama meyere chemise jugement pas ba jugement wana ba nzembo yo fere aza kuyemba ngo avec âme et aza kuyemba au senti que muto ayembi ezate makambo afali na mwana muto balabala aza kuyemba koleka fali muto balabala ayembi koleka fali ba na ba petit ba fani na yemba kabie koleka ye mi boy bola kisanga fani ya fere o ayembi kuyemba koleka fere azati botika ba ventir ngamtu na bino dilma sanaza kuyemba makambo ebele bozala toujours à l'écoute parce que ba vérité oyo bino kozolinga koyoka na kobimisa ngo kala mingi te ona na sabonete azandoki ona na tie ba j'aime te azapendoki botiaka ba j'aime bo like parce que vidéo za gratuit et là on a kosenga na bino kaka botiaka ba j'aime soko za na commentaire botia mais bo fingati on se revoit très bientôt à plus.